L'indéfini qui définit les choses non définies par la science humaine. Nzambe Amakamba Minene. Zamba baka compliqué oh papa. Papa. Papa na kimayo wape. Papa na bata mayo wape papa. Ebisiko swanga somo pona kimayo yeso yo. Na bengo kaka Nzamba baka compliqué. Bande Kobalandi émission vérité na Kibonzambe. Ngaya bino servante suffit na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Partout besoin mi na ebite lelo bozozwa émission ezamba liboso mais mikolo koya bo découvrir nazali nani na émission ni na memeli bino. Na ebite na pokwa lelo. Eza couple moko to mariage moko. Ezozwa réponse na ba solution to réponse na ba problème eza na ba couple na bino. Yango na moment on a Bible eza koloba place kimia na Nzambe ezali nde malamu ezala na kati na couple place o kimia ezali te nde diable profita ko kota pona ko bebisa ba couple belé yango na kati na pokwa lelo na biboye moto nyonso akopusa na pona kolanda ngai be pona kolanda invité na meme bino na pokwa lelo akozwa solution na kati na mariage na ye. Yango sans plus tarder na lingi na présenter bino invité na ngai ya pokwa lelo na kombo ya Mama Deborah Dioko apesa bino mbote na kombo na Yesu. Malandi émission na pesi bino mbote na kombo na Yesu kombo na Mama Deborah Dioko na randi na Allemagne. Nzambe apambola bino bisika nyonso bozali na kombo na Yesu. Lelo na memeli bino temi ya kitoko oyo ekosepesa bino nyonso. Eza le mariage. Pe sous-thème na ezali comportement ya mwasi to mobali na kati ya libala. Lelo Mama Deborah Dioko a memeli bino ba réponse pour na ba problème na bino na mabala na bino. Na otu na question na Mama Deborah a répondre muto nyonso azolanda biso pe azwa solution na couple na ye. Mama Deborah balingi bato bazolanda bali batuni balisona tuna yo mariage elakisi nini? Merci Maman Fifi pour la question na yo. Mariage ezali liboso institution divine. De ce fait mariage ezali institution divine donc mariage et uta ipaya Nzambe. Nzambe nde mutu asala mariage. Nous sommes totali définition ya mariage ezali union légale d'un homme et d'une femme. Amen. Surtout union légale. Il a qui c'est qui est donc mobali a fouti dot et pas ya moi sinaï. Wana est comme union légale ya monde baza ko benga mariage. Amen. Donc na bike vous réponse c'est pas ya Mama Deborah Dioko. Na bike mutu moko asungami na question wana. Deuxième question on a posé Mama Deborah ezali mariage et uta wapi? Mama Deborah tala caméra pe selon réponse. Et à moi réponse nanga na otaki koloba mariage ezali institution divine. Donc mariage et uta et pas Nzambe. Ce qui totangi na Bible pour toye bandenge mariage et bandaki. Nazali kotanga na Bible na Genèse 2 na verset 18. Bible lobi na biso, je lis la parole au nom de Jésus. Amen. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Ah, baza kolobe la biso ndenge mariage bandaki po tango Nzambe asalaki mokili. Asali soto kiti na se à partir avec verset 19 to monaki Nzambe tango asalaki mokili ayaki ko sala banyama asali bandeke. Sikoyo amemaki mutu epai ya banyama wana asalaki na bandeke pona mutu ayeba na kokinde kopesa bango bakombo. Alors à partir ya verset 29 et à partir verset 20 Bible zo bala biso ke et l'homme donna des noms à tous les bétails, aux oiseaux du ciel et à tous les animaux des champs, mais pour l'homme il ne trouva point d'aide semblable à lui. Donc
malgré mutu apesaki banyama na bandeki apesaki bango bakombo mais ye moko mutu abandaki komona mutu oyo aza neti ye te ndaki komona mutu oyo aza neti ye te yango na verset 21 toujours na Genèse 2 na verset 21 alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il l'amena vers l'homme. Amen. Bonjour, réponse na bien maman Déborah tu repères Sabino pour la question nous retourna qui libala et banda wapi. Siko maman Déborah, batbalimba yeba. Batbalimba yeba, moi sina mobali bakoki ko comporter ndenge ni na kati na libala parce que tout le monde a lelo mabale belé. Les gens ont des problèmes, ma balle est belle, les gens qui sont déjà dans le koufa. Les gens ont des problèmes, ils ont des solutions, na conseil, ils ont des à travers la commune en Zambie, et ils ont des couplements pour les gens qui ont des panzana, et ils ont zonga. Na comme on moment de watch la caméra, et puis ça, public réponse à la question on a posée. Merci maman Fifi pour la question dans les sous-sous. Tout ça toujours dans la Bible. Le la mariage et c'est une institution divine, où il n'y a pas de Zambie, la réponse na biso nyonso to banda ko répondre kaka na Bible. Tout ça toujours na Genèse 2 na verset maintenant 23. Na verset 23 et le but et l'homme dit voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair, on l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Donc, on a vexé autre tanga. Tomonike, nzambe wana alali tanga akrea ki mutu, alali saki mutu pongi. Tanga alali saki mutu pongi, nde achaki koti na ye, a forma ki mwasi. Pour vous dire que mwasi a uteki na kati ya mobali. Donc mobali azali origine ya mwasi. Maman Déborah, ezana mingi ba comprendre ka version wana te. Mingi ba metuna ba e ba teke na couple baza eloko moko. Mais ezana mingi ba couple mingi ba koma ko vivre na bango 1 + = 2. Mais Bible est sibiso na ndengo sili ko tanga na commune na Nzambe est sibiso mwasi autaki epa ya mobali. Donc c'est-à-dire que tozaka mutu moko na couple. Mais quand on a ba couple to koma batu mibale, ba couple mingi zo vivre ba susu mutu moko te. Parce que quand on ba couple belé, au mona mobali na mwasi. Boyokaniza na ngote, ba eba raté baza mutu moko. Donc ko lingane donc bolingo nzamba sengi na kati na couple na ndako bango manifestar te. Pona maman Déborah conseil ne ko pesa ba couple lolenge wana. Pona ba couple ya lolenge wana. Nakobanda nanu liboso na mobali parce que le cas tozo lobela mariage to lobali que eza union légale il y a donc d'un homme et une femme. Na Genèse 2 verset 24 et le c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Ndenge otiko lobaki non moi sina mobali baza mutu moko. Ce que ce qui est côté à mobile, babi que l'homme quittera son père et sa mère. D'autant babi que l'homme quittera son père et sa mère et la qui c'est que donc mobali obimi vraiment na libota na yo. Na libota na yo. Donc kaboni na papa na yo, kaboni na mama na yo. Omoni makambo mingi eza ko komela biso kati na ba couple, mobali balobi bien que mobali faut abima atiki papa ni na mama na yo. Mais mibala lelo misusu babimaka nanu te. So na babimaka nanu te batika nanu papa na ye na mama na ye dans le sens que ezana ba mibali mususu o babengaka ba fils à maman. Fils à maman, o fils à papa. Non, fils à maman. OK. Fils à maman ou bien bon, ou bien fils à papa. Donc ceux qui alinga sala likambo pona mwasi na ye, il faut alinga nanu atuna nanu papa na ye so tatuna mama na ye. Non. Oh, balobi te ki akozala mobali akozala attaché na papa na ye akozala pas attaché na mama na te mena mwasi ni bakoma bango moko bango mibale mutu moko.
selon ma commune en Zambie des hôtels biso mais le lot mingi maman mingi ba osa la Bible té mingi ba même la bolingo lenge ba bani comme la bolingo mais ah Bible eta biso bolingo po etambola pe malamu po ezala malamu po ovanda na mingi na makomi ota place ni libala euta ni ko expliquer bango pe libala elakisi nini nayebi ke te mutu moko osungama na kati na poko alelo mama Deborah. Troisième question abi na tuna mama Deborah. Quatrième question na biso alobi na tuna yo eza na ya na sœur moko azolanda biso siko komone sœur Fifi Makoso na Hollande na ville ya Radden abi na tuna yo question na komi atinda kinga alobi na ngai mama Fifi tuna nga question pa la servante oyo koyamba pona nini couple eza pona couple ezala moderne to solide esengeli baza lolenge nini liloko nini kosala ke po couple bango ezala moderne ou solide mama Deborah pesa sœur Fifi Makoso réponse na ye. Merci mama Fifi Makoso pour la question na yo. Pour na couple ezala solide ezaka neloko moko il faut Yesu Masia azala na kati ya couple na bino ezala au centre ya libala na bino parce que yende moto asa solution na makambo nyonso et puis moi sina mobali esengeli na bango basala na vie de prière tango moi sina mba baza na vie de prière ya monde ekosala force na kati ya couple na bango parce que bakokanga tous les portes ezana esika oyo Satan akokota te. C'est ça. Nayebi ke mama Fifi Makoso oyoki réponse na yo na question opposaki ndoi nayebi ke oza ko sepla ndenge oyoki question na o mama Deborah na batinga suna tuno motuna moko pona motuna batinga tuna yo pona papa moko oyo aza na mwasi na ndako mais abi azo déclarer yena mwasi na donc ekomala bango libala ekomala kola tome jiri balanda na bambango wala ko yoka neza lisuti na kati na libala donc mama akomi ko compliquer papa na li conjugal pona nini baswana ki bazo yoka na te parce pona na ba genre ba couple ndengwana ou bien ba mama ndengwana o baza ko compliquer ba parents ba ko compliquer ba libali na bango ou soit baswali na mobali ba discuter moi mokie na chambre ali usko kipe papa te akomi ko lala bien akiti na mbetu ou soit apesi papa mokongo ona bajara ba mama wana bien papa pe ya bon pe baza lisusu mama Deborah deko papa mi pe baza pe bongo baswali na mwasi atiki chambre ekola na salon ona jara ba couple ndono pesa bango conseil neti ndenge nini pona ba ko batela oyo benga mi mariage na bango. Merci encore mama Fifi pour la question na yo. Tondako répondre toujours kaka na kati ya makomi. Oui, toza na kati makomi. Wana toza ko fongola na livre ya 1 Corinthiens chapitre 7 verset 3 dit na 5. Amen. Je lis la parole au nom de Jésus. Amen. Que le mari rende à sa femme ce qu'il doit. Qu'il lui doit. Et que la femme agisse de même envers son mari. La femme n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est le mari et pareillement, le mari n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est la femme. Ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord pour un temps, afin de vaquer à la prière, puis retourner ensemble de peur que Satan ne vous tente pas votre incontinence. Awa na verset oyo toti kotanga na question oyo posaki que mwasi na mobali bakoma ko se priver donc ceux qui baswani mwana mwasi akomi ko priver mobali pe a déplacer atiki chambre yango a na kati ya Bible toti kotanga babi na biso ke donc nzoto ya mwasi eza ya mobali tout comme nzoto ya mobali eza pe nzoto ya mwasi. Donc ma mobali aza na droit na nzoto na ye moko te. Donc soki aza na droit na nzoto na ye moko te, donc po ete nzoto wana eza ya ye te, eza nzoto ya mwasi. Tout comme mwasi pe aza na droit ya nzoto na ye te. Donc nzoto na ye eza ya mobali. Siko tango yo mwasi oyebi ke nzoto oyo yo ozo boya kopesa mobali no oyebi ke eza ya mobali okoboya po na nini. Parce que nzoto Bible le bina nzoto ya mwasi eza ya mwasi te eza ya mobali. Mobali ndaza na mwasi aza na autorité likolo ya nzoto nete.
mobali nde moto aza na autorité likolo ya nzoto na ye, tout comme mobali aza na autorité ya nzoto na ye te, mwasi nde moto aza na autorité likolo ya nzoto na ye. Donc pour vous dire que ntango nyonso mobali aza na posa ya mwasi na ye, il faut azwa. Tout comme mwasi pe soki aza na besoin ya mobali na ye, il faut azwa parce que eza nzoto na ye. Yango balobi na seke, donc mwasi na mobali bakoki kopimela na ka biloko wana soki bazalaki accord baza neti na baprière. À partir ya baprière nde bakoki kosala bakoki kosangana te soki bango baye baza na accord. Mais après wana soki prière na bango esili bakoki kozongana kosangana parce que Bible lobi ke po bapesa nzela na Satan te. Ya mama de vous appelle ba servi par Christ ba ona na kati na mama oyo o bazape o pe bibali na mo baza ko déclarer pe belé que banda moi ce n'est pas akoma ko sambela a changer caractère ou soit ta comportation qui te pas mobali na ye ali ko soumettre te parce que azo sambela azo to sa mingi makambu église ke makambu ya ndako na ye to ye nyonso apesa na ye église azo bosana mama fo aye bakosunga ndako bien sûr fo aye avant asa no makambo nzambe fo abana na ndako na ye mais ba mama mingi bazo négliger pe omona atiki ndako ne mais azo ke no sa na l'église mais mobali ne moko akipe ete so pour ba mama bazo comporter bongo on peut se donner réponse ni. Merci encore maman Fifi pour la question là. Donc il est toujours kaka na Bible. On tanga to fuma be to tanga na Ephésiens 5 na verset 22. Bible le bin abiso femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Et le but que moi si il faut azala soumise neti et pas ya Seigneur na biso. Donc ce qui a dit que moi ça azala soumise, c'est-à-dire que moi si ceux qui oyebi ki okende église. Avant okende église, il faut s'occuper nano na mobali na yo. Oyebi ke non mobali nanga asi ale o sali nyonso o esali ba besoin ya mobali na yo, o sali nyonso o esa ba besoin ya bana na yo. Wana ndo ko kende no na kimia. Pona ko benda problème ité et non na ndako na yo obongisi te ozo welela ko kende na église. Tango yo so kende na église, mobali atikali na ndako. Azo yima. Est-ce que yo quand ma prière na yo o kende au sein de l'église nzamba oyo kamo? Nzamba oyo kamo te. Parce que na ndako na yo otikali ko bongisa te. Alors maman wapi soumission na. C'est ça. Mais les appels à maman me bazo déclarer maman Déborah était bon ba ko soumettre te par rapport à papa pe mingi bazo la savoir aimer la maman te ba maman pe mingi ba yo kaka batala mabala ba vie mabala batu mususu par rapport ya bango mo bamona na bango bolingo ezate po bi bezo la sake bolingo nde mo ba linde fa pesa moi si bolingo mais to ko mona lelo mi bali bazo pesa ba si bolingo te mais bango ba lingi kaka bango moi si atosa ya ngo pe maman ba komi ko revendiquer maman Déborah parce que pona ba couple eza ba problème ande ngona pona maman Déborah o ko pesa bango ti conseil ni wana ozana raison ya koloba Bible pe to kendeka na makomi na Ephésiens 5 na verset 25 ba bina so Marie wana to kesko kota mibali Marie aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Donc mobali esengeli na ye alinga mwasi na ye ndenge Christ alingaki église. Balobi te ke mwasi alinga mobali, balobi ke mwasi akozala soumise. Mais mobali nde il faut alinga mwasi na ye. Ala kisa bolingo obi tango mobali alingi mwasi na ye et pas mwasi soumission yaka automatique. Automatique c'est ça. Parce que mobali azola kisa bolingo. Et pas ya mwasi na ye. Bolingo ezalaka na ba acte. Oui, c'est ça. Tant ozo poser ba acte moko eza ba acte d'amour. Moi c'est tant acte zo mona vraiment que non, mobali na vraiment alinganga. Mobali na nga nyonso o ngaza na besoin celle la kanga. Mobali na nga ase livraka. Asala ba sacrifice pour nanga. Pour kapanga mwasi na ozala soumise.
ça peut être ba déclarer mingi bali basi ba auto sakate basi ba auto sate siko soli mo sa auto sangate na ko laksa bolingo nde nini liboso fe laksa auto sangana nanu na o nyonso ngana ko linga so mi bali ba zo compliquer ba basi mingi par rapport ali kaka moi sa to sa ye atana o azo sa les autres sepesa moi cité azo sa makambo moi sa zo lela moi sa ko mutu ko no bimisa makamanda ko tili banda pona nini comportement papa eza malamu te mais papa lingi kaka moi sa to sa so maman ameni likambia pa aluki moi conseiller mo ba meka ko conseiller couple na bango papa atomboki mais nanda ko papa azo linga mama te mais mama kaka to sa parce que maman Deborah bloka bongo vonga pona o pena bako to ko sunga ba couple ndenga na ba ndenge nini donc je pense na maman Deborah moi si tout koloba donc mobile il faut alinga mobile alinga moi si na ye pour moi si a manifester soumission moi si a manifester soumission amen ce qu'on a Éphésiens 5 on a verset 23 babi tant baso bien que femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur et pour 23 babi car le mari est le chef de la femme le mari est le chef de la femme donc biso ba maman il faut to yé bakaki mobali aza chef maman de bona katiote mobali aza chef bien sûr on montre que so eza libale belé ba komi ko comporter mabe par rapport so atangi parole que mobali aza chef ya ndako ata zo sala mabe ata sa o maman lingara te maman bien mso ko na soumission ki papa e o zo sala na o sepela na ngote papa est-ce que okoko tika likambo te ko sepelisa ngai omona papa loko aza chef anda okoko pekisa ngai te okoko sali te omona papa atomboki mama pe kuno mona peso mama zangi pe maîtrise atomboki a déjà de continuer couple ceux qui va le mobali azali chef ya mwasi c'est pas dit que mobali le koloza chef ya mwasi ozala dictateur atozo sali kamoko za ozala dictateur ko ozala dictateur te mobali oza chef moko ozala dictateur te. Maman de voir question de sous est-ce que moi si akoki pe ko pekisa mobali ne likamke papa o nzela ozo tamboleza mabe papa lolengo ozo même la vie eza bien te papa na lingi vraiment te vie eza boité tala kaka to pona to bâtir couple chose à couple mon soli papa senga to sabwe mais papa mi bazo soumis bazo to bazo yo kapé basi na bango te pa to liki to soumis to ça to pesa soumission pas mibali mais na maman oyo maman pe azana droit ya ko pekisa papa likamko azo ça ezo sepelisa ete si akoki ko pekisa c'est pas si on toujours kende kaka na makomi mais papa bazo lingate omona mama zo lela mama zo pekisa papa zo tambola nzela mabe papa zo to sanzambe te omona baza ba chrétien moi ça zo sambela mobala zo sambela mais papa zo tambola vie akobanga nzambe te mama zo aider papa boye te mais papa lingi koto sate papa le bika te le quoi moi je suis la chef de la maison ngana osaka o motema nange zo tinda yo vanda kaka wana ngana ko kipo na sombre nya so lingi singa ngana ko peso mais papa azo tambola obanga nzambe te. Un an mobile, il faut ayeba que moi si aza aide semblable na ye. Donc ceux qui babi que moi si aza aide semblable ya mobile. Donc moi si aza on a pour na ko aider mobile. Parce que moi ni to mona mibali bazala ka lokola bana mikie. Biso basi to zala déjà ba mama ndo ndenge nzambe asalela biso. Mais ceux qui mobile na katsa ndako ozoyoka moi si na yote. Ozoyoka mwasi netokendo oyokela nani parce que mwasi nde mutaza aide na yo mwasi azana pona ko aider yo tango mwasi alobino ke non mobali nanga nzela boy olingo kokende te mais yo otosi oyaza aide na yo te siko ce qui n'était problème que ko zo kuna parce ozokini olobani ya c'est ça parce que tout ça qui mwasi te parce que tout ça qui mwasi na yo tonton problème ngé comme melote mabeli ya mibali na biso donc bango lokwa baza mibali baza ba chef balingi ba memela makambu ne soka neti li chef donc moi si ozana eloko ko baté mais eloko baza ko bossa na ke moi ça aide semblable c'est ça ça aide semblable moi ça ke lama pour aider mobali oui parce que ceux qui ezala ki bongo te nzamba linga ki pe kotika mobali ye mais ye moko nzamba lobi ke je lui ferai une aide semblable amen c'est ça pour aider mobali oui yango zo mona ke tango mobali azoyo ke la mwasi te yango ba problème pe zo kota na kati ya libala oui zo mona déjà basi belé tozo mona pe alembi libala zo vivre na bien mobali zo kipe na nyonso mais mobali yo la kile lo côté
donc mobala yo quelqu'un le côté on qui mabala mingi eza kokufa yango maman de moi pesa pesa papa ba conseil ba ye ba pena koto saka quand même ata moke mama ata koto sa 100% ata 20% pamba ya koyoka pe moi si tato pe ndira moi ça do pekisa ye wana eza pona bolamu ya ndako na bango ya yango to koloba que moi c'est ça est semblable donc papa o bozolanda biso na tango oyo biso to ça ba aide semblable na bino donc ce qui nzambe asalaki biso atiaki biso pembe na bino eza pona ko aider bino ce qui ezalaki bongo te nde nzambe andaka tika yo mobali yo moko o vivre mais nzambe tellement amonaki ke ezalaki malamu te yo mobali o vivre yo moko yango asalaki biso basi pembeni na yo po aider yo to aider yo maman de parce que question monsieur yé ezala papa monsieur pe ngaz na réponse na kati na poko lelo ezala basi mingi na banda ko lelo bakoma akoma so na ndako lokola ke ye akoma mobali akomi mwasi donc alingi kutu mobali lo belo côté donc mobali za alors un mois dire likolo ya ndako ya libala te donc ya akoma lokwa likolo na nyoso siko ba jara basi ande maman de Laura mais quand on kosunga parce que couple mo pe oh moi ça na dictatrice couple moko pe zwa kimia pona biso ba mama toyeba ke bible bi na biso les maris et les chefs de la femme donc mobali aza chef na yo mwasi mobali aza chef na nga mwasi donc ce qui mobali aza chef na nga mwasi ezate parce que na ba couple lelo to koma komona na kati ya ndako donc mwasi alata pantalon mobali alata na eli puta ce que moi si a eu place ya mobali donc mobali a eu place ya moi c'est ça non moi si tango sawana tango oyebiki bible biki mobali za chef tango oyebiki mobali aza chef na yo mobali aza chef na yo mwasi donc mwasi okoki kosala makambo moko te o ezaki elekela mobali non parce que mobali aza chef na yo ndenge ezalaki na ba couple mususu okomona mwasi soki asimbi kofinga mobali okoyoka na mawa mais mama tango ozofinga mobali na yo o azali chef na yo zwana no tosalaka biso tosalaka tozana ba chef na misala est-ce que tango yo mama vuton ozokende kosala epa ya moto o aza chef na yo est-ce que côté maliboso na eko ofinga mama avo finga nanu mobali ozuna mobali otina liboso na yo comme chef na yo étant que chef na yo siko mobali aza chef no aza mwana na yo te aza leki na yo te mais aza chef na yo donc tango otieye otali a mobali oyo afutelanga dot mobali oyo a honoranga na miso ba parents a honoranga na miso ya batamokili mais avant au finga na mobali il faut respect faut tala na o azo o ngo finga na sa chef na yo ndena ba couple msusu ezala ke donc mobali soki azoloba normalement moi s'il faut accepter il faut répondre mobali parce que ça chef na yo mais le nom na couple to comment mona mobali azana na momo comment ça comme na 10 asa comme qui na 20 catastrophe donc mobali asa ko tuna doit koloba liboso ya moi cité tout ça non moi s'il faut que mobali asa chef et surtout attention mona na poto surtout ceux qui moi sinde apesa ki mobali mukanda wana ndeso ekomi catastrophe problème oui c'est ça ekomi problème donc lokolo pesa ki mukanda olongoli ki chef na ye donc apona yo mobali azani donc azali le côté na misu na non soko pesa ki mukanda neza pona bolingo wa mwasi na mobali a moins que ceux qui olingaki yete mais ceux qui olingaki ye o aza vraiment mobali na yo o ibalalisa ki epongi ba bimisi yo na cote na ye okoki ko nini ko monele te swati ko finga ke na miso bato faut pesa mobali respect les gens là-bas si pe belé oyo à vivre na libala mobali abala ye na famille na ye mais a considérer mobali na loka donc quoi alinga mobali na donc mobali mutalinga ki ye ya linga c'est pas que mobali te azonyo ko mobali na ndako ikamkenga tinda ko balanga na c'est pas ki na yo mo mto bala kingati donc zo mona
bazobota bana mais azolingaka mobali te bakomi na mwana liboso lingaki mobali te adivorce te ovandi ekomi ya mibale ya misatu ya 4 ti ya 5 me azokontinue kaka kovanda na mobali wana mais mama ndenge wana po libala ezalaka nano 2 personnes nandimi te ke so mobali aye kolinga ye po abala yo oyebi ke ntango oyebi na motema na yo osepene te poka pa kolobela ye ke nasepeli te parce que libala eza vie na yo mobimba libala ezalaka 2 personnes eza mobali oyo bokovanda na ye mama Deborah question moko eza na mama ani na France na ville ya Montero abi na ngana tuno question est-ce que mutu o déjà abalaki mutu déjà déjà badotaki na famille na déjà pas mobali na ya bala est-ce que ceux qui par exemple libala ekufi ou bien soit par exemple moi problème mobo est-ce que mobali akoko kilota okiloko kilobala ou bien moi ce que tu as ko bala non akoki kobala te un an nzambe alingaka divorce te bible ezoloba na biso donc mobali akoki kolapide mwasi na ye kaka sauf ka soki mwasi asalaki adultère wana akoki kolapide mwasi na ye akoki koboya mwasi na ye tout comme mpe akoki kolimbisa wana ezodépendre sikoyo na motema ya ye papa soki amoni ke akolimbisa mwasi ne mpo bacontinue marche na bango alimbisi bavandi mais soki akolimbise te donc papa place oyo akozala akoki kobala te tout comme mpe mwasi akoki kobala te parce que bozana on a lien mwasi na mobali mais maman Deborah mais tozomona bacouple ebele mwa discussion moke papa soki mpe asiliki ake na ye mais koto ake mpe ake kosente aboti ale lobi na osula azongeli mama ndima lisusu nauti koloba soki mama alingi alimbisa ata boti libanda pa kokolimbisa aza mobali na ata boti libanda ndenge akendaki wana aza mobali na sikoyo bon problème ata koki kolimbisa ndenge bible esengi tolimbisa parce que reconnaître ke kota akendaki asali mabe azongi kosenga bolimbisi ke mama alimbisanga na oyo nasalaki naye kozongolo mpasi oza mwasi nanga oyo nga nabalaki koto nakendaki nabalaki te donc mama ndenge oza nayebaki oza na droit kolimbisa papa po papa oyo asalaki atambolaki mabe areconnaître azongi parce que bible ezoloba tolimbisa mbala 77 fois yango na mama oyo mama place yo ozwami soki papa ase retrouve na ka wana bia se retrouve na problème wana le papa azongi areconnaître mabe na ye mama limbisa papa bosana mpe nyonso oyo elekaki ya na mama oyo toke otuna susu question moko lisusu mama Deborah eza na ba couple mosusu bakoma kovivre na bango bazosala sembla libala déjà kufa nango kala mais bato ya quartier bato na église partout bayebi ke bamwasi na mobali déjà bakabola ba chambre papa koma na chambre na ye mama kutatika chambre papa ya bima koma olani na chambre bana so pour na ba couple oyo ekomi na niveau wana po lelo nzambe asunga na travers makomi oyo mama Deborah meka koexplike bango libala mekata kozonga lisusu ezwa susu vi na ndako na bango na bacouple ya lolenge wana ena na kati ya libala nde totokoloba libala eza 2 personnes mwasi na mobali et puis na kati ya libala il faut dialogue ezala soki couple ebi ke mama oyo ozolanda na couple moko oyo ozolanda biso na ntango oyo soki na moma oyo boza na problème mwasi na mobali libala eza 2 personnes eza mwasi na yo mobali boluka dialogue bovandi bino mibale boyebana baerreur na bino obi dialogue esalaka ke couple ezala bien na kati ya dialogue okoyeba mobali na yo na kati ya dialogue pe mwasi mobali akoyeba mwasi na ye ozomona yango na kati ya libala il faut dialogue ezalaka soki ekomi na bayeba indifférence kati na libala mwasi na mobali bovandi bobandi kosolola pourquoi lelo tolinganaki biso mibale na misu ya bato na misu ya nzambe nga napesaki yo wi na ngai kopesaki nga wi na yo pourquoi na moment oyo tosi toboti bana na biso bakoli tokomi bana baza bana mike pourquoi tokomi na niveau oyo tokomi boye pourquoi moko akomolaka na chambre moko akomolaka na salon au juste eza nini bosololi mama na mobali bosololi mpo boyeba erreur eutaki wapi bobongisi bino mibale parce que eza na bacouple mosusu donc libala ezalaka 2 personnes ntango bobongisi bino mibale
ceux qui vont moniquer bino mibale boko kokate boko ikoluka mose na nzambe moko bien sûr aza lotambo na kobanga nzambe parce que likamba libala babetela yango n'importe qui te. Mais maman parce que na katiote eza na basi ebele to mibale ebele oyo bazaka problème ekuti ko batina problème ya chambre ezali lit conjugal oyo eza makambo bosali na kati eza na secret na kati ya chambre mais mobali azwi abimisi yango libanda ou soit mwasi azwi makambo ya chambre abimisi libanda ake kobetela intime na ye camarade moko oyo alingaka mingi otala problème mobali na badéfaut voir même badéfaut ya mwasi mobali abimisi ebetela baninga na ye ou soit mpe mwasi azwi badéfaut mobali na ye ake kobimisa yango na libanda mpe baninga na ye soki moninga wana mpe aza na camarade na ye oyo aza susu intime na ye ake kobetela yango lisolo ndako nango komikopanda suka yango soki ekomema nini na libala wana ekomema trouble ekomema trouble divorce mpe lisusu divorce na kati parce que mwasi na mobali nde na otoloba dialogue eza libala eza ya deux personnes ozala na dialogue bino mibale bolinga bobongisa bino mibale na kati ya ndako bobongisa bino mibale na kati ya dialogue boko trouver compromis eza te nde o mwasi azosala boye yo mobali kuna obengi bafamille kuna oyebisi obandi koloba tala mwasi nanga boye soti mobali azosala boye yo mwasi obengi baparent kuna obandi koloba tala mobali boye soti na ndenge mama ya sofife oti koloba obeteli pire na yo pire mpe kuna atoka beteli mpe aza na pire mais oyo wana mpe aza na pire sikoyo bozomona teke boolongola respect na kati ya libala na bino pour respect ya libala eza nano yo moko mwasi na mobali bino moko ntango boyebaka bamama bacouple oyo bozolanda biso boyebaka kozwa solution bino mibale na kati ya ndako donc okotisa troisième mutu na couple okotisa troisième mutu te parce que toyebani bilongi mais litema toyebani te mutu ala via libala na yo mutu oyo ozoyebisa wana azokoanvie libala na yo oyo ozoyebisa wana azokombattre libala na yo azosepete nde yo ozala na libala ye aza na libala te yaya akolinga abundisa mpo lobili yo kokabwana mobali ye aremplace c'est ça ya donc nzambe asunga bino olanda biso vraiment donc ete oyo topartage na moment oyo nayebi ete esunga couple moko elingaki kokufa eza na couple moko ekabwanaki chambre soki mpoza na baquestion obenga biso toya korépondre lisusu ya mama Debora totoloba lisusu bo eloko nini oyo esalaka mwasi akoko na lolenge nini na kati na ndako na ye mpo ayeba kotonga quand même ndako nde bible ezwaki ezalaka femme sage nde eza femme sage moto akoki kotonga ndako parce que toyebi ke essentiel apanza yango na maboko na ye moko eza na basi mingi oyo baza baessentiel ye moko azopanza ndako ne sans le savoir mais bible ezoba elobeli bapapa te elobi kaka biso bamama abi femme abi mwasi zala mwasi ya mayele femme sage bâtit ta maison donc tonga ndako no mwasi mpesi yo ozali kolinga kopanza ndako na maboko na yo moko te kolinga kozala femme essentiel te mama Debora conseil susu mwa mokie pa bato baza kolanda biso ndenge touti oloba mafatu koloba Proverbe 14 verset 1 la femme sage bâtit sa maison et la femme essentielle la renverse de ses propres mains. Donc moi ça mayele nde mutu atongaka ndako na ye mwasa mayele okotonga ndako na ndenge nini ndeko tota koloba mwasa mayele okotonga ndako na otango zoyeba kobomba mobali na yo quel que soit problème quel que soit au mobali asali yo mama nde mutu okoyeba na kobomba mobali na yo parce que ceux qui ozobimisa o ezali ba des fois mobali no libanda oyebi te mutu ozokende kobimisa peut-être enviaka mobali na yo siko wana ozotinda yo ozotinda mobali na yo libanda ozokabaye ozokabaye wana oza susu une femme sagité okomisiko une femme essentielle yo mo ozokobebi sa couple na yo ozobebi sa mariage na yo. Amen, eza pena bongo oui. Mama Debora, eloko nini esalaka po couple ezalaka na trouble te. Mpona omona na omeka ezalaki kotala ke babi respect mpe ezali bien na couple dialogue il faut tofandisa susu dialogue na couple incompréhension obaki susu naoki lokola esprit susu ya pardon fo ezala na kati na couple mpo couple emeka kozala ata na mwa sécurité lisusu. Amen. Esprit à pardon est vraiment nécessaire dans le cas couple. Comme la Bible nous dit, le pardon c'est une puissance qui libère. Amen. Et dans le cas couple, ils ont la mobile, ils ont la moisi. Tant que ça est ma bé. Comme yeba na komi kiti sa mobile komi kiti sa devant moisi na. Tout comme moisi pe komi kiti sa devant mobile na.
Parce que les pardons, c'est une personne qui libère. Les pardons, et ça, c'est un moment qui a manqué. Pourquoi tu vas c'est parce que Satan a attiré orgueil quand il a prononcé moi à pardon. Parce que les pardons, c'est une personne qui libère. Ils ont un couple belé. Ceux qui ont des problèmes. Au moins, en terre, il y a un problème, ils ont papa. Mais papa dit que c'est ma maman pardon. Ma belle, parce que papa. Le corps va moni bango bazaka mibali bazaba chef donc hier atana sali nanga mwasi nanga mabe donc na kosenga e pa faut que moi ça que le soumis non mobali pe azana ako asenga mwasi ne pardon maman en plus c'est là que ça c'est important dans un couple vérité en plus faut la source de mon corps vous avez langage mon corps donc yo quand tu vas faire ça ma casse parce que pour ceux qui placent au bolingo si vous vendez si bolingo na couple na bino vous sentir le côté vous arrêter na carte na couple mais comment ba couple belé papa ko ça en est maman coûte autant ko ça là somme coûte le ka papa on va dire si pour la maman et na couple il faut transparence et zalak to comment on mona ana ba poto moi si na mobali au mona juste moi si kuna bambongo ndenge lekala nango na fin du mois azwaka mbongo abombaka oyo kaka awa telimisa eloko moko kuna na Congo kuna sans que mobali ayeba tala niveau mon papa pe ndenge moko abomba azwaka bambongo na salaka abombaka sans maman yeba oyo amatisa eloko ne moko kuna sans maman yeba donc voir même salaire même ya papa maman zoye bate salaire même ya papa maman zoye bate ok na kati ya couple faut transparence normalement na kati ya couple tant ceux qui mwasi asalaka mobali pe asalaka tant bozui salaire na bino ndenge na bapoto bafutaka na bana tant bozui salaire na bino na les deux parents bozui na ya bana bosangisi bosali budget na bino bobiki non mbongo otozui donc mbongo tozui papa ozui mbongo mama donc mbongo eza pour la provision na biso ya ndako ya 1 mois maman de boba question moko yelinga babina tuno question moko eza ba couple na mingi maman de boba na Congo de question ni uti na Congo eza papa moko abi na tunele question moi si ne ate kaka akenda wenda te kaka papa comment chômeur a ça la raté mais papa yeba raté que moi ça te kaka nini mais aole sanda donc maman papa soit biko tuna maman te kaka nini maman j'ai sa papa yo vandaka ba le sayo pour papa azo salate mais le papa zaki na mbongo maman ande ko sepela papa lande ki malobata mokolo moko te mais le papa vandi a komi chômeur azo salate maman le ko te kaka yeba na raté mais aole sa papa na ndako maman ndengwana yebi ke yo maman ndengwana ozolanda biso tango yebi ke yo bima na koti ya mobali si mobali ana obima na koti na ya partir koti ya koti na nde ba forma yo no mama siko tango yo zoteka eloko na yo po olesa ndako ozosala eloko ya malamu ozoteka po papa aza na chômeur ozoteka po olesa famille mais quand même papa fayeba eloko nini ozoteka et puis aux allez son entité devant mobali donc papa c'est pas dit que le papa a commis chômeur que donc après qu'on tourne le côté mais faut y que papa sa chef na le mari est le chef de la femme après nous quand sa papa journal non papa zo salate maman ndengwana alinga abongisa donc mobali ne aza origine na ye parce que surtout bi origine parce que biso basi to utande na nini na ba côte ya mobali aza origine pour faire souffrir donc kosunga faut que nyokola papa papa na te ya tant biso ta nzamba opambo ni sa télé c'est pas dit que ceux qui muta comme chômeur na moment na pe misali kanga papa ozasu musala de non tu te trompes ya parce que bible zoloba eza la malheur moko comme la eza la malheur moko te comme la sans nzamba permettre donc eza nzamba permettre malheur comme la parce que la kondima yo maman est-ce que la femme sage ya ko bâtir ndako na yo siko soko bâtir ndako no bien te papa siko ndobi nzamba pamboli papa ba ko libanda apela doit ko luka mwasi musuba sa ko na koza mwasi ozali sale comportement za mwasi oza malamu te olingaki papa na intérêt eza bien c'est ça li pamboli te parce que bongo pe nzambe a pamboli te ata otiki libala na le papa OK libanda ou soit okimi papa po papa za chômeur papa zo sa to kimi ko luka muto aza na mbongo
Quand tu as yo kende kozonga no retour papa ko pambwama là ko kozonga la papa ozala trop tard okuta femme sage na kati ndako wazo bâtir ko ndako ke ndenge ozaki sanso pendant kindako moi conseil maman développer ça sous bien balanda parce que to kondo ke da to chiter da to ke na suka to 6 na biso déjà émission na biso ya vérité na kibonzambi non conseil ya suka ma femme soyez soumise. Et Marie, aimez vos femmes. Comme Christ a aimé l'Église. Amen. Il s'est livré. Donc, yo mobali, il faut aussi avoir un sacrifice pour moi si na yo. Parce que ça devant na yo. Pour comment au monde appelle mi bali mususu. Azora mbo na so ki par na moi cité. Aso de la ta moi si ata eloko ya 1 euro te. Déjà bien te. Ata $1 à pamba. Ata 1 euro. Obi biso obodi ata 1000 francs pamba. Moi ça ta na ba milliard. Mais 1 euro ya mobali c'est la cas nécessaire. C'est ça. Et ça nécessaire. Maman on peut ça mutu moko conseil. Na pesa mutu moko conseil azo la version na kati na poko lelo. Maman linga pena mobali no vraiment lo lengo mi lingaka. Kolinge 50% te kolinge pe 100% te mais linga mobali no lo lenge o mi lingaka parce que bible zo senga biso to lingana lo lenge nzambe alingaka pe biso nde ko mona couple le ozana kimia mama loko na oyebi biso lisusu vie de prière o moni couple no poza na kimia po ndako no ezala pena kimia ele donc po kimia e wume na kati na ndako no moi c'était sa vie de prière. Parce que la prière, nous avons bâtir ndako na yo. Lingaka pe ko sambela ensemble na papa. Au moins parce que lingo ezali, ato ici papa to fuka mato sambela papa ko fuka ma sambela. So il faut to sa papa. Papa pe soki ozo linga mama mingi. So maman le papa fuka mato sambela et ça bien. Maman de vraiment conseil. Donc aussi ça na nyoso Yesu ndefo azala au centre ya mariage. Ce qui Yesu aza au centre ya mariage bokomona ke mariage na bino ekozala bien pour lelo to comment et puis moi si il faut changer comportement devant mobile oui ba ke mobile aza chef mobile linga moi si na yo ceux qui to changer ba comportement nde to komona ba couple na biso ekozala bien amour ezala compréhension ezala. Et c'est que na kati ya couple moko lobaki a moko ki na b non so mobala lobi a mama pe olobi a so mobala lobi b mama pe olobi b pour compréhension ezala parce que le lot comment to ba divorce et comment ko sala ma mingi to comment olobaka to comment okizeka o satan oh satan a télémé quoi to yibi que satan lingaka libala te oh kaka satan ta télémé libala non. Tout à l'heure, le comportement, la biso mo deni to ça ko se comporter. Papa ou bien maman deni to ça ko se comporter. Toi qui zaka Satan te za ba comportement la biso moko. Tant to bongi se ba comportement la biso to landi oyo ndenge Bible zo lobe la biso ki moi sina mo ba za mutu moko. Tant boza mutu moko donc mobali okoyi ko sala moi sina o mabete parce que za yo. Et tout comme peut moi c'est pas ko sala mobali no mabete parce que za yo. Pour ceux qui mo so sala mobali no mabe ezali to bisali yo moko parce que boza mutu moko. Mobali peut so sala moi sino mabe ezaki o misali yo moko parce que boza mutu moko. Na ndimite ke yo moko mobali ube mo mama okomi sala yo moko mabe. Omi zwaneti mbeli omi chuba yo moko. Ce que o sala on te pourquoi o sala mobali. Ube mobali pourquoi o sala moi. Donc tout ça amour de Christ et où mais na kat na ba couple na bino maman Dorcas na France na ville ya mettre zo la nanga soko na question comment nanga bien comment na se ya vidéo oyo tozong sur réponse soko na post ça lo bisusu bien mikolo ko ya bola na susu maman Deborah na ko inviter bino ye na kombo na Yesu na moto comme na suka tika ete nzambe ya lola apambola bino muto nyonso akola de mission o na ebi e komema vie na kati na couple na ye soko moni okutamaki na ba situation o to siko na kati na sika o yebaka ka bible o to tangi e pe sa vie ezo saliba na kati na ndako na yo soko za ko ndima olandi émission oyo ozape na ba question ozape na posa ba peine zo numéro na ngo benganga 0049 15 21 49 73 73 4 na suka ticket nzambe ya lola apambola bino abanda su numéro nanga 0049 152
149 73 73 4 na suka na ebi ete mikolo koya bokozwa émission kitoko tokolobela nyonso oyo ezali important na ba mariage na baeglise tokoinvite bato ndenge na ndenge soki mpe bomoni oza convaincu nzambe atie parole kati na yo luka ngai toya kopartage ensemble soki mpe omoni oza na témoignage moko ezali puissant benganga okoya kotémoigner soki mpe oza na posa toselo ba publicité na nini nanga benganga toselo ba publicité soki mpo olingi oteya opartage ndeko nanga lukanga porte eza nango ya kofungwama na koyambo maboka kofungwama oza na batémoignage oza na makambo ya bien olingi oluka ngai totravaille lukanga nzambe akopambola yo tika ete nzambe ya lola amona mutu nyonso oyo akolanda émission oyo na kata pokwa lelo tosisi na biso na kombo na Yesu. napesi yanga ndeko mama Goreti Luvuezo na kati ya ville ya Dortmund babizo ebele nalingako mingi nzamba pambola Dortmund mobima napesi bino mbote ya ngai bandeko nyonso kozwa mbote na bino partout ozwami na Afrique na Angola napesi bino mbote ngai oyo ya Fifi servante de Dieu apesi bino so mbote partout osili kozwama nalingi nayebisa o ndeko mwasi to mobali naye napesa o makasi naye nayebisa o ke kaka nzambe oyo moko aza na bomoi ya kufa te nabengi na kombo ale Dieu le cas compliqué natai na 98 Myriam na koma natai na 2008 Meshak na souffrance minganga balobi esili natai na 2013 Bradley na kati ya koma Yesu mais oyi opesi kinga na bomoi ebongo na kai ya Sydney mwana 490 grammes soki natai lelo jeune fille namoni Yves David namoni Aristote Modobo yo nayebisa yo ndeko nanga kolemba te pesa espoir na yo epai ya nkolo Yesu nzambe asali libota nanga baka komplike nayebika kosala mpe epai na yo alleluya